Mes chers frères et sœurs, chers patriotes, Ezanga, Moninga Nabino, le révérend pasteur Jacques Dinabanza. Bandeko, Nabanzi, Ezana Baninga Oyo, Bafandi, Nakimia, Bamoninga Te, Nalobi, ça fait au moins plus de 2 semaines. Bande konangai nazai na tournée ya makamanzambe nazunga ki dimanche vers je crois avant 20h nandaku un peu très fatigué. Cher patriote Moussa Nabiso obalubaka ya ki pasteur eza mosala moko eza pasi mingi. Et ça difficile pour comprendre ce que ça pasteur était. Tombé dans la prison, tombé dans la partout, s'occuper, tout le monde dans le cas où souffrir dans la prison et que bambongo tout soit cas, pas y a bande qu'on a plus bandimi. Et ça rappelle elle monsieur sur pour nous saler ça. On tient à tenir ma couta dans la prison pour nous bandir monsieur Galia. Poye ba passe ya musala oyo foza la pasteur. Soza pasteur to koyi ba passe na ngote. To se kaka mingi ta to bona ka batu ba kritika ba pasteur na ba YouTube. Passe ba mi passe ya koza la pasteur te. Bandeko message na zana ngole lopo na bino ezali ke eza message moko vraiment eza ya mawa, eza esengote. Concernant prison ya Makala. Bande kolongai ya Équateur baza ko battre record na prison centrale ya Makala. Bande kolongai ya Congo central baza ko battre record na prison ya Makala. Donc na likolo babwe bikolo na mibale province Équateur na province ya Congo central baza ba victime ya gouvernement de répression auto zo vivre le lo eza ma bande konanga so ke na prison ya Makala le lo okukuta bangala batondi ba Congo batondi na ebite nini bande ko na biso ba Congo basali po batonda ndengwa na prison na ebite nini bande ko na ngai Équateur basali po batonda modela ndengwa na prison eza mawa bande ko na ngai tango benga kuna petit frère Boni ah bien bon na sande ni pona ozoka mwa ve makuta mususu pa ah bo pasinga pasteur tango tuna ezo ko kolonini Mungala, yonani Mukongo, yonani Mungala, yonani Mukongo, yonani Mungala, mais c'est quoi ça, bande konanga yi? Après, bozo bengango, état de droit. Bande konanga, oyonga na zakoloba, ba konzina bino nyon soyo bazo kende belection, ba yibi situation yizo ko leka, pona ba tu Équateur, na ba Congo, na prison. Mutu moko aza na Kinshasa azo loba pona bangala o baza na prison azate. Bozo mona o ba bemba o ba ba vient leo lo bit o ba nani bino kosera o bangala ndeko nga mukongo na bino bangala tuzumu na pasi ndenge moko boko tela ka batu wana te o ba mokolo wa mpompo o ba suki ba nani o baza bangala baza ya bino boko tela bango te bangala o baza na prison o baza souffrir bato na ba yebi hein mais baso le bele ko mokote bato na tangi ba kombo ba yebi mais baso le bele ko te calculer mungala ba tina prison a uti musika asu na ba bwende so ba mbanda ka suki wapi il se retrouve na Kinshasa bande ko nyoso ba kima ba kiana ba poto yesu koyo na prison za yemoko
il faut oyoka, il faut téléphoner à batona oyé baba condition na bango ya kolia eza marque nini bandeko na ngaya siko yo biso bato Équateur biso bato à Congo central nini tokoko sala actuellement nga wabino na sala ki association moko nzila imosi pona ba Congo bandeko na bangala. Et vous avez ces moments qui sont bien pour vous aider à l'aimer aussi, ou bien non. Et vous aider un jour. C'est vrai que vous avez pas si vous avez passé, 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 vous avez passé. C'est tout qu'on peut bino bande konanga bangala. Boko ko sala pe association ya ko tchaka 5 euros par mois bien 10 euros par mois. Ceux qui vont tchaka batuna bino en finance. Boza sir na bangote. Parce que tant biso bazo kola so babi. So mungala yibi balobi elombe. Alors ba musuba na ba mentalité ona tilelo. So moni ke na finance. Bino na bino boza kuna bo moni ke boza na biso mukongo bo benga. Na pesa bino mukongo sérieux. Azala wa ta bo tchaka signature ya zali. Peut-être un jour nous avons payé à Monaco. Na minute au Gazoloba, nous avons besoin mona injustice au Banga, la bazar au Sibir, na au Congo, bazar au Sibir, nous avons besoin mona yango. Bandeko, les circonstances peuvent changer à tout moment. Lelo oyo, Banga la bazar au souffrir na nea au sortir na prison. Bamso azo liate, na minute au Gazoloba, bamso azo rebelle bazar au Koufa. Ba Congo est belle na prison na minute na zoloba ba misusu baza okufa ndeko nanga yinga na sala ke loko na loba ki yo mu Congo numéro a banque ango yo gouvernement reconnaître biso soki yo moni neti kana za mo sérieux ou bien za mo yibi boza groupe lobi ke te biso ngozo wa finance ba contrôle la banque nyoso za biso boko benga secrétaire général. Pourvu que tous en a souci. Ndeko nangai mu Congo, ndeko nangai mungala, onga na za koloba. Soki bozo tchanga considération te, un jour bo pesa nga raison, eza maloba o ezo bimana mona kwa musa na Nzambe. Actuellement, faut ko yeba yango. Depuis 97, bangala na ba Congo baza mal vie. Ta on a zolo ba vérité, vous me traitez de tribaliste. Mais pourquoi? Naza contact na dire, bino kasa ke mousa la nzame, mousa nika ka, ko bonde na ko senga ma bonza. Te, hein? Ba oyo baza na prison wana, baza ba nani? Mais baza ba pate na bisote. Ce sont les brebis de Jésus Christ. O baza kon na prison. Oh, bah, c'est que Bissou va s'en aller, mais faut-on avoir la situation, on tient la prison qu'on a. Tant que Bissou va finir par pasteur, vous évitez Bissou de passer ni tout le monde. Vous avez un finger, vous avez un commentaire, pour finir pasteur, pour conseiller ma cabou, vous avez un CP là. Mais tout souffre à Bandego Nangaï. N'engagez pas les gens qui ont été Bangala va tondir la prison. Bangala, Bandego Nangaï, Bangala va tondir la prison. Bande kolonga ba Congo ba tondi na prison. He biso na bino beto yebi ataki Swahili ya mukete. Ataki Swahili ya mukete ko to yebi tena na bino. He ba ngope ba kotuna ba kitata ki Swahili mukete ba yebi te. Ba usuta ba kota le musa palo a soli ataki ki Swahili kuna. Nzambe asali na ndenge na bango patikie. Me ngana yo mungala ataki Swahili mukete yebi te. Ya de bangala ile ba Congo ki mwazi sa prison. Ba msusu bazo kufa ne ba kafara. Ndeko nangai, bongo yo fandi, toko sala nini pona bango, toko sala nini pona mboka na biso. Batu nyonso yo baza kona kisasa o bazo soka wambongo, o bazo kona beleksi wana, nyonso wana zolo bayebi yango. Une prison construite, je crois, en 1956, pour 1800 détenus. Lelo yo kombine ba 6000 détenus na kati kona. Ndeko nangai, ce que les apprennent 1800 détenus, ben les qui disent 6000.
tant on est moins d'un tibal qui évasue salama yukuna balobi a qu'un à 4000. On explique on est ni bande qu'on a gagné prison salami pour 1800 détenus évasion balobi n'a pas besoin d'un moins d'un tibal 4000 baké on explique on est ni bande qu'on a gagné attends tu vas nier mango patrie t'as abandonné mon date. Et na mboka na biso mi kolonion so batwa zo kufa na beni oke ne wa batu bazo donc congolais tan bazo bomaye azata na mutu moko tako defendre congolais mo na mutaza mutu na munduki tan musu yenta ko defendre nzoka mutu na yete mutu na biso te bande ko ngai soki bino bozola la ba pongi nga zola la te soki bino bozola la ba pongi ndeko el musu mona la na mbetu mai miso zo kitangai ah non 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 pas jusque là. Congolais bako kanga bango ebele boye. Baso boma bango, mutu moko ako defendre zate. Mutu moko ako ya wana talo bakenye otika bango basa bandiko na ba Congolais te. Batu basi minduki nzoka bango na lisusu bandiko na ngaye. Na yebike lukona lobi boye, boko trete nga sou la tribalisme. Alors kenga za kontak na batu basa kuna obasa kusufri, obasa koloba. Soko tuniku na baka tangi waka bazate, baluba, bazate. Oh, que basal les sous la prison, basal les moins de 10. Bah, au basal moins de 10. Bande de gens. Bande de gens. Ceux qui m'ont bangé là, basal les situations. Oh, bocha kata 10 € par mois. Nabi nabi noté que bocha mais responsable d'un bande à te. Parce que beaucoup de balou balou, quand ils sont dans mon butu, y a pas comme que dans ma b te. Vous savez, vous avez un bangala. Nani, vous avez un bangala, vous avez un Roger. C'est un homme sérieux. Vous avez un colonel na RDC, ya Mungala. Vous avez un colonel, c'est un homme sérieux. Vous avez pourquoi? Vous avez un bangala, vous avez un solution. Parce que vous avez un bangala, vous avez un bangala, vous avez solution. Vous avez un bangala, solution. Tant on a moni qui était, na yozo révélation na salinzi la yomosi. Ba oyo bazana matem motema ya mawa. Bazo tinda déjà na banque. Po jour le musuka na zana na zana sous na vité. Ba ko le kapa ya secrétaire général. Ba le bin note une proposition oyo. Tozana ba ko ngoli kamisa po eza boye. Bango donc ngandi na zali awa. Ça fait na banzi une semaine et demi to soli na secrétaire général anzi la yomosi. Na bato bazoko benga nga baswaza na bakini tout ça na solo na bangote parce que na saki trop pris na makamba nzambe. Pena yebisa ki seje nga biseje nga sali eloko yo. Me ngai na zande na makamba nzambe. Donc suna bimi na ngai bato wana bapesa mbongo pana yo. Basa batia na bank. Yo zala contact na bango soko niko so bato so bosala nga za penza kuna na katite parce que nga na sala yebisa na bank na ngai chaque fin du mois bazoka mbongo bali kisala nzile imosi. Pour moi, ça suffit. Alors, ceux qui bino ba Congo, bozo na mawa ya province na bino, bozo a contact na CG ya zila imosi, nga ite. Ceux qui bolingi bo bimisa mbongo wango, bo benga nga ite, bo benga CG, nga na zana makamu susu, una salaka. Makamu wango ya pasi, je suis un enseignant de la parole. Bandeko, même ceux qui oza mouta misala mabe, oui, c'est vrai que vous avez dit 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 que vous Nana souci à Congolais, n'y ont pas de Konanga. Mais oyo n'a pas vivre. Oyo n'a benga qui. O benga pour yosa, on a mungala route in bandaga. Yosa n'a pas mungala route in suwap. On a outé in sala. On a outé in bongo yo. On a outé in wose. On a gamta ya kazangulu. Isant. Bozo salani ni kuna prison botondi. Bozo salani ni kuna prison. Bamoussou sans dossier. Bande Konanga. Bamoussou sans dossier. Kanda mobutu. Batu balena baba mbongo angote. Baza ko souffrir kanda ya mbanda batoyo bayibina ko mbanda te buchiba una prisoka po baza bangala po baza ndiko ba ya mbutu ya mbanda ta musuma butu kutu ayibi bangote baombe bayeba kina famite bayipi mbanda te bozo batona bo acha mwa prison
na Congo central kuna oh yaza mtu aziki makesa aziki mtu nemo da tsebi aziki ba mususu ba yimi mwa da tsebi te ba mona pe yete prison wa ah bande kuna ngai mes chers frères et sœurs chers patriotes soki yo benga na makala soki yo benga na makala omona pasi yo ngala zomona soki yo benga ka biso ba sala nzambi tumona ba pasi ofanda boyo ah papa la za kote omena zala mutute soki ka mwa di eroza kuna tinda ah mena utinda pa nani bo yo kingani kende zwa boyo ke ko ne ko pesa mutona vraiment alia mais bo mona biso ka ba pasi na makamuka ya mabe na makamwa mabe o tuzo sala le musu yo lali mais musa na nga ya wana pour les personnes vulnérables bato bazana pasi bato bazana lokwa uli ate nga na talia na cuisine ya biloko yali o baza kuna fota la ba condition bazo lela ndenge nini baza ko lia ndenge nini bande kuna ngaye après on okuta bato ba ndundu balandi kuna na ba prison balandi ba Congo na ba Équateur après on okuta soki bato maniema et le reste mais ba Rwanda bazate bato baza muke kuna bakatange na baluba mais soki to lobi to loba bato bazo bebisa mboka o peza bebisa mboka eza banani bandeko na ngai tango na loba verite ah pasteur neni yo za tribaliste tout ça ah mais niko ndeko to loba o to loba te bandeko na nga ya bangala bandeko na nga ya ba Congo eh bozo wa mo solution tango musu un jour nzambe pala la rater a otila biso mo konja mboka tamu su mungala. Mungala yaza ni sociable. Mungala zape na tribalisme. Tene ti bamsu leto yebi bango. Nzamba libisa. Tamu su penza bango. Wa mkongo pe. Yeyo. Mesiko binu bo yini bangala na bakongo. Siko yo eleksyo bo kende kuna. Bane wa vote bino. Eleksyo bo zoni ya bo kende kuna. Bane wa vote bino. Bo kende su pa bakongo bo zoni babawo ni kamunini. Bo kende Equateur bo zoni babawo ni kamunini. Je crois que Equateur na Congo central. Chers patriotes, nous n'avons pas pour la vie, non. Merci beaucoup. Au revoir.